Nous autres, on a besoin de biloko. Dans la Wissina Morina et sa 13, tous au sein de la messe du ministre Jean-Jacques Mbali a soutenu le projet à contrôle technique. Nous avons recruté plus de 25 jeunes au bazar prêt pour nos conseils en salle. Nous avons juste besoin de votre soutien, cher monsieur le ministre Jean-Jacques Mbali, pour financer le projet où il est piloté par Étienne Kimbukusu, président et à contrôle technique. Bon, Papa Jacques, ministre, tu sautes, tu vas jeune, tu vas courager. Tu sais la classe, mais tu vas coopérer. Sur cette histoire, comme moi, attaquer. Bana, et ça, c'est bien fort. Tu vas la rendre combo. Papa ministre, tu as la population tu as comme papa. Sarah Bana, attention. Papa Jean-Jacques Mbongani. Dara biso ba jeune courageux tole la kana kombo na yo Papa Jean-Jacques Mbongani yo mto pesa biso makambo sali no koto zali son excellence c'est na fort pour yo za aswana na za posa pena be tole la to za ngo misala et de biso ça se fait moins bien ataka ba jeune pour to boire ça sima ba cheti to ma bandila ko ba kwa yo ke to singa pe faux. Bonjour papa. Papa Bana, Papa Jacques Mbongani. Je dois être jeune, tel de Torino. Cowboy. Le gouvernement Malunga est taux de courage, courager, combattre. Donc, par rapport à la finance. Tu as besoin de musique, tu as besoin de la part, tu as besoin de la tu as besoin de la courager, combattre. Domaine agriculture, mon commerce, mon île, tu as besoin de mon kilo, tu mon habitude. Tu as besoin de papa de l'hélico, tu vois le lion qui sont montés, bah quand même j'ai mon boy, bah kuluna, boy, tu vois mon boy, et des bisous papa yanga. Papa Jean-Jacques Mbongana, Zabiso, bah j'ai encouragé, Talara, tu dis ça ma boko, netinga, un mécanicien, pour l'on a fait dans l'eau na makasi, mais là c'est un bouquet. C'est une finalité pour deux bonnes pour s'organiser dans mon service de Rosala, Talara, c'est une passe. Donc tu les pas na yo, tu vas gâter donc tu les la tu vas faire ça on a musique on a les mots. On a fait là on a Bonjour son excellence Jean-Jacques Mbongani. Père biso toi ba jeune ba pouvez zater tu vas juste même pour ça na yo. Bonjour son excellence monsieur le ministre Papa Jean-Jacques Mbongani ngai naza mwana na yo tangi moi ba classe ebele vu que na 6 classe mais misala ezate naza licencié na maintenance nazo senga yo soutien na yo botoli mi la son excellence Jean-Jacques Mbongani à propos ya selon idée à qui papa biso be tozana à propos qui était à koluka misala moi emploi ata mai donc tozana besoin de loko wana parce que biso ba jeune qui sensu to souffrir makasi à propos emploi ça les a été donc au boulot ça makasi papa. Bonjour excellence na biso moko leki nanga Jean-Jacques Mbongani docteur généraliste des généralistes mokonzi bakondi yaya na ndima kiteke yoko yoko sala ya misala ya minene ozopona ekolo te partout ozokota papa yozo sala ya minene yango wana leki na ngai na nzela eti ndenge azopanza mokili mobimba yango toyomona penake ba evre na yo eleki makasi nayebi te eti soki osali ye nini oyo akomi kosala makambo soki mpe azwi baconteneur ya bambongo osoutenir mpe ji na yo azosala oyo bazobenga contrôle technique. En tout cas, ji wana ezosala makambo minene excellence vraiment ezanga yana yo Bill Clinton Marie Kwanga na kata galerie du sel leki na ngai
nauta ekini nautaki matanga me nazozonga lisuda nsemwa excellence na kolinga pena tomonana umela olongoli biso bato poto soni bakende koyiba bapanzaki osango me yokendeli nde mosala excellence umela okanisaka mpe biso bayana yo kisango na kati ya mputu filole bipana bipayo okisango contrôle technique yeo esengo ego na faranga moke o somba oyaya yeye somba na faranga moke mama somba mama yeye somba ezali ya koluka te o somba o mama yeye somba na faranga moke bandeko e somba boleria yeye somba okobika nzoto bokono somba baba yeye somba ozwa nzoto kolongono somba mama yeye somba ole somba faranga moke ole somba